abençoa e perdoa todos os nossos pecados e que daqui em diante sejamos filhos de Deus de verdade, não na mentira, nos amemos, nos gostamos, sejamos filhos da alegria, porque nesse dia importante, Papá de Alungana nos deixou, mas o que fizemos como filhos? Então, hoje a minha mensagem, a nossa mensagem é a união dos nossos papás. 26 igual a 1 e reconciliação o ano que vem, por que não este ano? Isso é muito bom, porque nós queremos a unidade dos nossos papais. Muito obrigada. Merci. En français? En français, encore. Bonjour, bonjour à tout le monde. Aujourd'hui c'est un jour très important, donc là on fête vraiment, c'est le jour que papa nous a laissé, papa Dialungana. Donc on est vraiment très heureux d'être là et de pouvoir honorer notre papa, papa Martorell, dans ce jour très important. Donc aujourd'hui, comme vous voyez, le travail que Bana 26 va fournir, donc Tosali, et voilà. Continuité na mosala oyo et puis ça soma kasi to sale la tatanza mena bosolo donc 26 égale à 1 bana ba potosi bana bandwenga biso bana ba papa to zala na nzela nzela oyo ba papa batikeli biso to bougete to zala bana ya botosi. En tout cas bino moko bozali komona mosala ndenge salami, bozali komona ndenge bana na papa Simoki bang bazala bien actif wana tozo zela papa Martorell examen na biso. Donc pour honneur naie, donc oye koki naie à la hauteur naie. Donc voilà, ba papa nyonso na mokili mobimba honneur ezali ko kende vers bino. Donc honneur eza pona bino nyonso tango totali papa Martorell ndenge moko alobaka soki bo moni ngai bo boni bandeko na ngai. Donc yangwana biso tozali ko lakisa honneur oye kende bisika nyonso ba papa na biso banzambe na biso bakozala na mokolo lelo. En tout cas papa Simoki Mbango akanisela biso na mokolo oyo. Merci.
Attention par là-bas sur mon commandement. Basse au réponse, place. Basse, place. Pour. Gardez. À vous. Pour les salis. Ça. Lui. Mobile. Papa biso bana bino tosengi na mikolo ya lelo bolonga biso maladi ezali na kata moki obia biso makasi ilembo po tosala mosala bino mokolo soki tosepelo onkomona bino mosala tata mapeli mosala am Honneur, confusion. Ça flaire. Marche. 1, 2, 3, 4, 1, 3, 1. C'est bon, c'est bon. Papa oye. Oui. Nzambe oye. Oui. De son royaume, tous les scandales et ceux qui commettent l'iniquité. Et ils le jetteront dans la fournaise ardente où il y aura des pleurs, des grossements de dents. Alors les justes resplendiront comme le soleil dans le royaume de leur Père. Et celui qui a des oreilles puisse entendre. Pour le mystère du Saint-Esprit, pour l'écrit de Jean 17, 1, 7. Du 7, 1 au 5, après avoir ainsi parlé, Jésus leva les yeux au ciel et dit, Père, l'heure est venue, glorifie ton Fils, afin que ton Fils te glorifie, selon que tu lui as donné pouvoir sur toute chair, afin qu'il accorde la vie éternelle à tous ceux que tu lui as donné. Or, la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, ceux qui te connaissent, toi le seul vrai Dieu, et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Je te glorifie sur la terre, j'ai achevé l'œuvre que tu m'as donnée à faire. Et maintenant, toi, Père, glorifie-moi auprès de toi, de la gloire que j'avais auprès de toi, avant que le monde fût. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tout bon Dieu. Na kumbe ya tata ya mwana mpe ya yimo mosantu. Papa fuma mbanza papa lelo ezali mokolo mabino. Miso na bino ntango bozotalaka biso esika nyonso tozali kolandaka moko na mayo tozali kolobaka.
te bozali kotalaka mwana na bino moko na moko ndenge azali koyelaka na eglise to ndenge toyeli na eglise kama oyo ya yo nde loboma kati na ngai instrument ya pamba po ete ngai moko mpe elongo na bandeko nyonso tosimba mpe tosalela yango mingimingi po ete tozali bapaya na sa ntango mokolo mosusu toleki ya solo mokolo moyenga nyonso tu kamera siko ezwi bandeko parci parla bakolalaka mingi nde bacomprendre ndenge moyini satana apeseli bango mingi mpe bacomprendre ndenge yo nzambe tata ozali kopeselaka biso tika nzambe tata bakososolisa moto nyonso pamba te ekelamo nyonso azali wana na yo yo moto osalaka biso na mabele tozala baimage na yo limbisa bandeko nyonso bacomprendre négativité lokola na négativité mpe nzambe tata opesa mayele lisusu kati na bango bacomprendre epuis biso bonso tokolanda mpe tosimba mpe tosalela yango po ete tokozala na kimia dabord wana kati na mokili mpe na mokili mokolo na biso mosuka tomona yo nzambe na biso kofa mbanza na kombo na tata ya mwana mpe limongo santo amen na kombo ya tata ya mwana mpe ya limongo santo lelo solo eza mokolo moko ya ndenge mosusu le 17 plutôt le 16 août nalisi bandako nzambe oyo ya biso bakimbangiste esika nyonso tu baeglise na biso efungwami toza kotambola na likanisi moko likanisi ete papa nzoto atikaki nzoto oyo ya bomoto na mokolo mwelelo po ete apesa yango relève bito akokopesa na baoyo bazali relève na ye pamba te tata Simon Kimbangu ayaki ndenge nkolo Yesu ntango azalaki na nzoto ya liboso alobaki soki bokolinga ngai ngai nakosenga na tata kotinda mosuki mosusu e mosuki mosusu akoya kovanda na bino libela donc depuis nkolo Yesu akenda oyo nyonso aya na kanisi tolandaki papa mfuma longo alobaki papa Kulutu papa Simon Kimbangu papa mfuma mbanza papa Simon Kimbangu ye moko papa Simon Kimbangu donc tozali na génération ya papa Simon Kimbangu na papa Simon Kimbangu molimo mosantu azwi nzoto le 12 septembre 1887 molimo mosantu papa Simon Kimbangu alongoli nzoto wana ayebisi na molimo mosantu ete oyo sikoyo aza na bomoi nzoto oyo bongo kamata yango omema yango esika ngai na botamaki molimo mosantu na nzoto amemi yango aki kotia yango na ndako moko lokola nzoto wana ezali mosantu na kikongo babengaka yango walongo babongisi esika wana ndako wana ekomi kilongo molimo mosantu oyo ya mibale aza koteyaka mokili alobi bana na biso bazali barelève na biso banzembo mpe elobi ete bana bame balongo bena bambola batatu balongo bena banzoto wana misato nde na mokolo malilo le 16 août banda ba 3 papa nzoto na bango sikoyo oyo bazali barelève bazwi banzoto misato wana oyo ya longo bake kotia yango na ndako oyo babengi kilongo to batia yango na esika wana batie banzoto misato wana ekomi kilongo sikoyo mokili mobimba eza kotalela sikoyo relève wana ezali tata Simon Kimbangu tokolobela yango mwa moke lelo ezali le 17 mars na kanisi totangi mokano manzambe na Matthieu to na Psaume 78 wana ezolobaka na biso maye oyo toyokaki oyo tovivre esengeli na biso koyebisa yango na génération future etobenda bayo nyonso tu babotamaki na batata oyo bakomprenaki liloba ya nzambe te matoi tolakisa bango likambo oyo ya solo na kati na mokili barebele bapaka mpe bazalaka na ntango wana yango wana baasafu na ndenge ya expérience bango na ntango wana bamoni te soki tolobeli yango te
génération ya malamu nguma malamu ekobeba malamu nde tokoka mpe kolobela yango yango wana omoni Asaf alobelaki yango na psaume oyo totangi e yango mpe tozwi yango na mokoma lelo po ete toka koexplike mwa moke na maye oyo toza nango na mokoma lelo yo na ngai mingi peut-être na 1992 ntango bapapa bakei bazalaki bana mike et surtout bana mike wana nde bakoli mingi na maye oyo bazali koyokaka mwana nyonso to akomona tata na ye super akoyeba pena tata ne na mabe te et surtout tata ne azolobaka négative ye mpe azokende kaka na négative mama azokende na négativité ye mpe azokende kaka na négativité nzoka nde na kati ya lingomba na biso toza deux mosusu bayaki mpona kobundisa mosusu bayaki mpo ete bakobatela likambo ya monene eyeli kobikisa biso moto mwindu na ntango ya kalakala azalaka na valeur lisusu te me nzambe molimo mosantu oyo apesaka biso etumbu pamba te papa explike biso yango soki satana abakamaka na kati ya mokili oyo mpo ete atosaki molimo mosantu te atosi tata nzambe kolo yesu kasi molimo mosantu atosi te yango ntina babwakaki ye na mabele yango mpe ntina yo na nga toyaki omoni donc soki ozaki mbangiste fo yebaka ntina nini nga nakomelaki kimbangiste okodefendre makambo ya tata Simon Kimbangu sans soni sans réflexion yo kolanda ye oyo nyonso ya tata Simon Kimbangu eza molimo santu oyo nyonso ya tata Simon Kimbangu eyali molimo ezali walongo matoi na biso fo ezalaka mayele meme yo oyo oyaki kodefendre mpona satana est-ce que likanisi kokozala te ke meme satana nzambe moto asalaki ye ngai na osalaka nakamata bible na bandi na Genèse nazokobela kolukaka na bachapitre nyonso esika nini satana apesaki tata nzambe maboko ntango mosusu ntango tata nzambe azala kosalaka mokili oyo alobaki ya Lucifer via mpe simba plateau oyo ozala lokola na bauti soki nazosalaka moto litoi nasengi yo eloko pesa nga na koti yango ntango nazobongisaka os moko eza na kati yo pesa nga os natia na kati obien ntango mosusu mabele ye moto asimbaki mpo apesa tata nzambe naluki yango kobanda na Malachi ti bito na Genèse ti na Malachi na moni te nalobi ntango mosusu ekoki kozala na Nouveau Testament natali na Nouveau Testament kobanda na Matthieu ti na Apocalypse ata esika moko te oyo bakomete satana soki adeklaraka soki asalaka badésordre na bato na ye po ete bapesaki tata nzambe maboko eza te siko kokamwa yo ozali soki totali moto azotambola na mokili balobaka nzambe moto asala ye soki mpo otali mikanda nyonso na mokili balobi ete esika moko satana asala moto eza te ye asalelaka satana siko osalelaka ye na rezoni omoni esika problème ezali nzoka esengelaki na biso tozala bafane ya tata nzambe ya 1080 soki ya milliard%. Pamba te nzoto oyo ozokolobelaka ozosalelaka fier eza ya nzambe ezali mabele ye asangisaki po ete ezala mpona lokumu na ye yango wana lelo ezali le 16 août mokolo monene totangi mokano mwa nzambe na Matthieu esika eza koyebisaka biso ete na kati na mokili oyo nzambe asalaki bato to Yesu Kristo alobi bapote bato boya pamba te azalaki célèbre bato bazali komona ye koyoka ye ntango bamoni ye balobi tokende koyoka maloba aza koloba apesi bango parabole mpona koloba ete botali na butu alobi mokonzi ya nzambe ezali lokola boye ete mokonzi alali na butu atindi basali bakende kolala loni na bilanga baloni bableu bongo na butu moyina ye kokamata susu oyo aye moko aye kotia na kati baoyo ntango ekoli baoyo batalaka ye bilanga baye komona te na baboma mabe biso ebotami nango elongo balobi mokonzi eske ntango ozali kolonaka mboma mabe pito mboma malamu ya mabe mpe olonaki o te nani aloni yango alobi ezali moyigi moto aloni
Tout ça la bonne, tout le monde. Pour le moment, on a beau être beau, vous allez pour la nano et l'ongo. Bon, on attend un souka, dès la longue là. Donc, on peut se lancer une explication minimité, mais on a fait un exercice dans mon abisso. Tant que tu es là, n'est-ce pas tous les bandits? Nous sommes chrétiens. Et c'est bizarre que Kimbanguiste, tant que mon Bible, les camarades de l'abisso. Or, que Bible n'est pas l'abisso. Bâtir l'abisso n'a pas Simon qui m'a envoyé mon centre. Bible, il fallait qu'il n'ait pas l'abisso, n'attend qu'on l'a, n'attend qu'on l'a pas. Aux en la Bible. Et on a fait cet exercice. Explication. Il y a un chapitre dans le PC. Et c'est que nous avons pris le temps pour comprendre le second. Et c'est que nous avons posé. Est-ce que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit comment ça va pas? Nous avons dit Salukianene kisidie no luzolana bana bane. Salukiane 1, 2. Salukianene kisidie no luzolana bana bane. Kalutidi komu farane. Le 16 août. Papa n'est pas allé en gros, on dit ça. Bala qui s'en a pissé, mais bala qui s'est pissé en gros. Bala qui s'est pissé, papa, bala qui s'est pissé, bala qui s'est pissé, on a tata Simon Kimbango. Allez, c'est comme moi, il y a eu au côté aïe. Maman Mouilou, à l'opinion wana, natina mosusute. Nzembo wana malba wana maman Mouilou. À l'opinion wana mundena kene, pote makambe katala. Le 58, papa Fumadongo, 59, papa Mimi Moussala. Ti ndenge na utoloba, papa Lobi relève na biso. Ils allaient assurer. Je suis très content de m'avoir multiplié en 27 personnes. Ndionanga toyoka ki yango. Moto nyonso to na lingomba ayebi yango. Même ba descendance ba yebi yango. Soki sikoyo papa Mfuma Longo akabwani na 27. Soko moni papa moko azana. N'est-ce pas papa dengenda continue? Est-ce que one is a problem? Pona Kimbangiste ya soko. Ano papa dengenda zalina. Asa tata Simon Kimbango, n'est-ce pas? Asa moni mon centre. Nikoloyo ndeko musukate ki awa papa na biso. Alobi likambo oyo ya élévation spirituelle.
Et c'est mon tout ce que ça quand mutema mabe ndo comprendre la négativité. Osa mutema malamu o comprendre na ndenge moko positif. Ou ce que ça mutema mabe peut-être au lieu silika, au lieu lemba. Mais là sous kotuna grande bino ko comprendre na ndenge ni. Ndeko yo comprendre le kamo ndenge ni. Au lieu que yo ba ko s'enflammer le sang na bango na te. Ba comme ça ba bango. Ce sont comme ça papa on s'embête. Comme tu as dit, c'est vrai, tu comme si jamais papa Simon qui a gagné Nzambe, Azali Nzambe, Tata na bango Nzambe, n'est-ce pas? Pour ce que papa me fait banza te ayaki, Azali Tata Simon qui mbango. Alors bien, relève na ngai, bako sala makambo, ezali bana na ngai. Relève de Nzambe et vous allez nani. Tous allez quand même reconnaissant. Papa Fumalongo, à l'activité de reconnaissance, mon aîné, mon colonel, dans Nanzoto, oh, il y a Fumalongo, oh, il y a Batia Nakati Nakilongo. Papa Fumalongo, même en Angola, Batabaza Kobundel Nabango, guerre Nabango, entre Savimbi, na Edouard Dos Santos, Papa José Bazali, Yokaïna Kamba, Yokaïna Mabondeli, Tata. Vana ngindu za mote kwa tata Savimbi kwa tata Eduardo Dos Santos mbasi kuba yindula nkangu itafuka bonso bansusu muntu kutu vuidi mpaka bansusu zebizo balunda kansi beto bantu bafwara kadangu za onsono tokitiru bantu bonso bansusu fumalunga sokolbaka tata dodokolo Lubavana ngindu za mote mpasi kuba yendula nkangu itafuka muntu kutu vuidi mpaka bansusu zebizo balunda tata dodokolo papa Fumalongo aso osengaka pona Angola tanga sengi pe Savimbi ayoki surprise moko aleki mosusu tango baye kozwa ye bato nyonso bakambo Savimbi l'homme fort pa Savimbi akei moto aza na RDC asa kolelaka mpona population azokufaka na Angola n'est-ce pas Mongolie faut bazala ya reconnaissant soki otali na mboka na biso pasi mingi na ntango papa Fumalongo azalaki okomona kuna partout kimia ezali ntango kaka papa azali susu te tokoti makambo na biso ozomonaka na este boye ntango papa Fumalongo azalaki makambo ndenge ezalaki okomona bagere ya 40 jours soki 80 jours mobutu moto azokende silisaka yango tokanisaka soki tozongi na biso moko bakimbangisi. Là, je parle de peuple congolais, la nation surtout, biso banoir. Parce que on a biso bakimbangisi. Nini papa Fumalongo asali pona biso te. Moko azana kikanisi. Na likambo papa Fumalongo asali la ye. Biso nyonso soki tozali apa na moni bato bali bateni, bazana faki, bazana bisika nyonso tout, tolati yango na raisonner. Pour te papa Fumalongo yibi kazali Nzambe. Siko soki azali Nzambe. Batata ba maman, ezali période oyo évangéliste nyonso, motei nyonso akolobela likambo. Pambate, tango papa Fuambanza ki tina mokolo malelo, tozalaki ntango nyonso kozelaka, tokotalaka monimi akola, monimi a comprendre. Nakanisi ntango oyo, esi toyebi relève ya Nzambe. Papa Fuambanza lelo eza mokolo maye tolobela ye tama moke ngai nazalaki na Afrique du Sud. Papa Jean-Fils, mon papa, Nzambe na biso atiki nzoto. Tama atiki nzoto ngai nde moto nazalaki na délégation wana na kinetika nzoto parce que mon numéro tango wana bazalaki na mingi te bato bazalaki te. Ambassadeur ko ya Bambi asobeli nga billet. Allez, naye pe toki to somi cercueil. Tozolu ko ka cercueil titi ngai na ko pona. Ngai papa John na ke ko talaka na niveau ya papa ba cercueil ba ko pona ka mugaza na sentiment na ye. Na niveau papa oyo te. Ludi kikilu na zalia. Cercueil wana kitoko ngamo na kende ko tala. Na ke kuna na ke kota na ke ko mona mo. Tandi oyo nde bongi boya oyo nde pona papa. Na yebi ta mosusu
bakoza na résistance mais nasambeli papa pardon ko oyo ndebi est-ce que kele ça namoni pe tant bango sobaye balobi ah yango oyo bamoni serikali wana tofuti bongo nango toprépare nzoto papa allez je le coquille toke na Kinshasa quand tokomi na Kinshasa cérémonie ya Kinshasa esili toke na nkamba osilisi papa esili sikoyo ifo nazonga papa Fwambanza abengi ngai ntango abengi ngai toke na payote papa Wanzungasa na papa Samba balandi ntango balandi bakoti papa Fwambanza atali bango azwi ngai su na liboko tata tobimi ti tokokota na ndako na ye wana na kati bango balandi lisusu ntango babimi ale papa yebisi papa Zago na litoyi namonaki koyebisa papa Samba bango na papa Mbenza te papa Wanzungasa batezala na libanda c'est papa Alphonse Ako tozalaki nga papa Alphonse azalaki na papa Zako papa Fwambanza bani kolobaka na biso makambo ya Afrique du Sud abani kotunaka ngai makambo ya Afrique du Sud ndenge nini mwana kofi alobi boye likambo na zunge tango kama te biso nyonso tobima tozalaka na Congo te ezali avantage mpo na yo na ngai tosalela Nzambe na solo tosala mamaka berere ezangi biso te mais oyo eza famille na biso otiki mokili okena esika tata na yo c'est ça la réalité d'abord yango nde tokokeli na lingomba oyo biso normal ndenge toyawa tokozalaka na baproblème entre biso te po toye kosala mosala moko titre oyo naza nango ezaka titre mais na papa mela toza ndenge moko omoi papa alobi totiana bato wana topona baoyo bazala baconseil oyo bazali bongo soki biso nyonso toza baconseil mosala esama ndenge soki biso nyonso bapaster nana koyemba biso nyonso tokoyembayemba te yango esali keno oyo azala paster oyo azala boye elebekisaka baku te pamba te toza na role moko ya kibondimi tolingana po te tokokobundisa moyini satana ayeba ete papa Kulutu nde Nzambe papa Fwambanza Nzambe papa Jangenda Nzambe bapapa 26 Nzambe soki mokili mombeyibi bango yango esika papa Jangenda azalobaka bato akala basalaki fondation bato oyo baye na ntango akolo Yesu ekosala bamili ntango na biso ezali ntango akosala kosilisa ndako kolatisa yango kamfo alongo alobi soki tosilisi yango tata Nzambe kolo Yesu eli monsan bakoti na ndako vous allez manger gratuitement alobaki yango c'est-à-dire akotalela biso na masumu te anzengo ezali te akokanga miso akotala biso te pamba te totie likambo na ye na esika yoki mbangiste tina 2020 oyeba te ke bana eboti papa Fwambanza baza banzambe bana boti papa Kisolokele baza banzambe Nzambe ezalaka nango te ke o me bato bamonaki nkolo Yesu poni babeta ye parce que bato wana bazali bato babeta nkolo Yesu na ndenge moko pamba te bazomona ko aza motu totalaka filme biso nyonso oyo azala mwana Nzambe soki bayebaki mwana Nzambe personne akobeta ye pamba te bamonaki ye motu tata Nzambe achange te azalaka bongo de grâce tomonaka esika nyonso bapapa omonaka bafandi na tribune pourquoi ezalaka bongo ata bato baza kobude mais ayebi ke oyo baza na molimo na biso bazali malamu tovanda tolemba te toservir bango yango mosala bayelaki yango mpe mosala baza nango libela na libela biso mpe esengelaki na biso tozali te bana na biso batikali na même système biso tokopesa bango sumawa te tokokosepela te ke moko akamatele mosimba papa to moko akende loba na papa likambo eza mabe nde mpo na biso yango papa alobaka victime ezali bango te réellement ese victime eza tata Nzambe soki Satana asakali na Nzambe ezali biso nde moto kolakisa Satan tu es nul yango wana ntina tata Nzambe asalaki biso soki asalaka biso papa Fwambanza alobi ezali mpona ye te me asali biso mpo tokokosilisa valeur ya Satana Nzembo mpe elobi kuna zulu kaka la bankulu muna ye topeka tusololoko vantoto wantuke fwasanga teyebi Nzembo wana kuna zulu kaka la bankulu muna betopeka tusololoko vantoto wantuke fwasanga aza na style ya koloba bilobela ke bino bozomona ye azaka mwana tata na ye aleki ebanaka na likolo ngana la molimo centre bato mpe azalaki mpe na bafana wana ntina mokolo bazali yango na momoni likambo papa Pedrito
Et puis si mon kilo mon bemba, ce que nous le belango, peut-être, mais qu'on le belango en côté. Mais ah ouais, puis tu vois, la peine à battre mon sous. Ah, ni papa Pedri toi le papa mon. Oh, t'es, et ça bon, il va te taper maman. N'est-ce pas autour de baka. Nzoto ya longo wana. Et ça qu'on met de respect à millions de pourcents. Pour ça qu'on n'a jamais dans nzoto papa c'est moi qui m'a. Lui dit qu'il. Et c'est une sorte de nzambe à l'attaque. Mais à Zalaki, une période de 1887 à Botamiti, na 50 ans. Allez, le bin en sorte où il y a mis balé. Oh, ils ont ça la suivi. Au Kamata Nzoto, yo, au Genoutia, on en camp. Basalinda, n'a pas un Zalaki jamais long. Tant que Basalaki en haut. Et tant que Bakamati Nzoto, wana wa longo, Batiana Kati, et comme Kilongo. C'est-à-dire que nous sommes là, nous sommes santo à l'attaque. Mais nous sommes pas conformes. Même les gens en camp, même les gens en Kinshasa, ici quand nous surtout, papa de Ngenda, continue. Nous sommes ensemble. Ce que nous sommes là, nous sommes là. Ce que nous sommes là, nous sommes là. Nous sommes là. Pour la nuit, nous sommes là. Nous sommes là. Nous sommes là. Papa monta kolo balilo. Soki papa lobi. Boke ne kwata kuna boko zwali pa moli. Lilo basé lobi et ko salma ndenge ya lobi. Parce que nous sommes kwata na baba nzambe na maya ngamba. Ça papa fo mbanza lo baba zoma pa moli te. Si papa fo mbanza lobi lo enda kuna sima. Lo yobela ata boke ne ba fe wana sali. Omoni nzoto wana oh il y a mis balé quand on est ici là les gens les servent écoutent mais bien avant on va laisser pas non bino vous allez relève quand vous allez relève il y a nous autres nous n'a pas de la nous autres il y a ça na bon moité nous n'a pas ça nous comment les gens bon ceux qui posent un besoin ba kamati nous autres oh il y a toujours de respect au santé pour les nous autres nous amba la tête bon mon na ni nous sommes pas boyé donc, on a ça respect dans notre maman Maria. Dans notre papa Firmin. Dans notre papa, il y a maman Nelly. Donc, on a business au n'est-ce pas? Donc, on a le secours au petit papa Charles. Si vous commencez dans notre maman Nelly, c'est un haut. Papa Charles a télé business de gros frère, notre maman Nelly, on a papa Charles a dit on a le ballon. Mais il y a beaucoup au salon, foi naïf. Mais nous, papa Charles, nous avons télé au sein de papa Charles, nous avons dit au lieu de papa n'a Hermine. Hermine est au disca. Ah, nous avons ok, ici. Le papa Charles a télé, il paye le maman. Hermine dit ça, nous voulons aussi. Et si la télé, on peut comprendre que hier, il y a négativité, les commandants, il faut constater. Tu vas laisser mon tout comme un ah, tu peux finir à papa. Bon, quel est le aussi. Et il m'a dit pour rendre un mot sans valeur. Il a un mot d'elle, le Zwazapi. Il y a mon attaque, il y a Kurumuka. Quand si vous voulez, il vit ça, si ma carte tout le monde, ça, et voilà. Ils sont de la vie, il y a un temps où on va faire ça. Tout ça, on va voir. Il y a un papa si nous la première question. Vous avez dit papa ambassadeur de la papa de ce pays. Et il y a plusieurs affaires étrangères. Ça n'est que papa a tout à l'heure. Mais c'est pas ici. On m'a encouragé peut-être. Comment est-ce qu'on a papa? Nous sommes connus de la famille. Papa va expliquer ça. Puis papa John. Il a caressé dans sa photo. On peut dire papa. Il a dit maman. Papa a le micro. Sauf que puisse respecter na makambo na oyo ça na mona ngomba nous autres les bilongo za na valeur te makambo miso za na valeur te quand ils ont na valeur te kinzambi za te donc nous sommes payés l'outil papa c'est mon gars de caméra de temps papa yebina papa John donc c'est-à-dire papa ou ya za na mokili ndenga za liwa soki to se to yebi papa faut ma don yebi nyos to ko l'outil qui le papa papa le misanga de moi extrait de sa main je sais pas non parce que c'est to que il est sa main papa le place
moke babongiseli ngai kiti nafandi wana batie protocole moko to surveillant moko afandi wana ali bato bazali koyaka mpona kosalisa na ya makambo bamosusu baza kotubelaka bamosusu maladi namoni mama mosusu aza na bankaka ponda mpenza ntango baye na ye nasambeli ndenge papa alobaki nde papa asi asambeli nga abongisi nyonso tu nasambeli na mama wana aza kotambola te natiema ya nkamba mama wana atelemi akei nasengi ye atelemi akei nsima nasalisi namoni soki moto aliboma ye bayo na moto moko mwasi moko ya liboma nga nabangeli awa nasambwe nzambe o makambo ya papa goso nabiki te nakoti mbala moko ndi wana nga selinga afonekisa mo papa sikoyo nakotelema awa nasambela kaka nake nasambeli natiema ya nkamba po esili namoni mamango bu alali ngabia esimbi merci papa merci papa nazobaka papa mafu papa tobuga tongi makamba la moko osusu tozala boni okazanga moko esili mwasi wana ntango alali wana esili nazoki nanga mpe na kiti nakoni kosalisaka bato mosusu naye koyamba famille moko wana alali kaka wana wana nayambi famille moko baye bango mibale mama wana alobi papa limisanga mama wana alobi papa ngai ndoki na nga nazwa yango na kati na mokili boye te nazalaka léopard mwana na ngai azali léopard c'est-à-dire tobotama ndenge wana me na ye olongola nga yango nazoka ye azoloba aza léopard nga sikoyo azobisa papa ndenge nazali awa jete soki opesengaka kanda kote nazalaka soki nasiliki pa okufi kaka napesi yo mongade okufi nasi nabomi mingi papa na butu tofandaki tozomona papa Simon Kimbangu azokobimelaka biso papa Simon Kimbangu azokobimelaka biso ntango oyo alobi ke soki tokontinue boye tokosila tokufa nasepeli namoni papa Simon Kimbangu ayeli biso na mboka oyo yango toyokaki toye papa ntango toye balobi yo nde babongisi mpo toyamba biso nasepeli mpo naza kobanga kokende kote ya papa longola ngai yango nga na motema na binza makambo oyo après nasambeli esili bakei nazongi sikoyo epai ya mama wana nsima namona kaka mama moko alamuki aza bien alibaki abi nzambe merci beaucoup bazongi mobali bakei lobi lisusu nazongeli mosala na ngai naosalaka namona mama wana ndoki namona na ye na lini baye bino lisusu bozongi o papa elongwe te makambo ngoni nasambelaki sikoyo nasali tu nakeluka papa nakisika papa mpa oyebi nasambelaki bango elongwe te alobiki john oza na yango kende kosambela kende osambela elongo nango nsima yebisi ngai oyebi bango ndenge bazali wana esika bango bazali bauti akoya lisusu lobi papa alobi akoya lisusu lobi akoya lisusu lobi kaka lelo mpona yeba deja pamba te ekosalama 3 fois nsima kobika kote wana nganga wana sere bango ezali ke soki asali yo buki deja osambelaki wana obuki yango esili oyo ya mibale lelo okobuka yango lobi mpe lisusu okobuka dimension sikoyo ntango naki na libanda nasambeli abongi mpe ngai siko nazoma loba papa na biso oyebi ndenge azali wana ntango na wana loba mwasi mobali okakamwa alobi oyebi ezali ndenge wana mpenza nganga wana alobaki nzambe ya Simon Kimbangu tokotala soki akolonga te mwana oyo akotika liboma ni papa yasola abongo na nga siko moto aseri mpenza tata pasteur oyo vraiment lobi bayi lisusu natali nzambe esili nasambeli esili toza na bango libela ndenge ka papa alobaki liloba papa alobaki na ya bango ekokani soko bango ntina motu na bango bayebiki naza muda moko ya mystique ndenge nini nayebi deza makambo ya nganga wana sa bango bayebisa ngai mais sikoyo nga mpe nazongi papa ayebaki yango ndenge nini soki aza nzambe te tous baye parisien te o biso oyo toza na Paris te ndenge papa parle français papa na Sadia mobala mama Gisèle tomona na bar luxe tout ça kotu kaka moto kaka te eza rêve bafuma longo ndenge kolata bafuma longo azalaki jeune bafuna ngana mindele bafuma longo
papa de ngena na yeli sur la présence beaucoup luxure menzambe abombami bon quand c'est pour faut que azala ki bon atikela biso mwana moka ya bon pas grande et ça bon pande wonanga papa Armand bango nyonso ba suspect ezali ndenge na tanga na ba chapitre bazali na misu bazali komona kate bazali na matoyi bazali komona kate ezali kamo ba pesi na ba oyo bazali na foi kolo ça le bien et on a posé l'exercice pour que tout temps en temps il y a aussi papa Pedrito azali qui élevé spirituellement après que nous expliquer ma kambe belé nzoto ya papa Simon Kimbango tout ça couper ça mon respect il y a un milliard de respect par ma des nzoto yo nous avons attaqué de 1887 à 1951 c'est pour papa babimisi nzoto wana batia mo place wana papa fuma longo wa telemi wana okende si kusenga na nzoto wana okipa papa fuma longo te to biso to ko senga na mwana mayela ko senga na nga papa fuma longo okende pa nzoto wana te oyebi ke nzoto nyuso mo konzi ba pesa mo respect rose exemple bino bozali à François Mitterrand azali na bomoi akufa plutôt to Jacques Chirac eza na mausolée à Jacques Chirac bakamati babimisi nzoto ya Jacques Chirac batia yango wana batelemisi Macron ntango bato bakoya kosolisa nzoto wana o to bakosolisa Macron pamba te bango nyonso baza na role moko bandeko na ngai bino bolanda nano mamoke mpe kasi kopesa mpe ata kutu balingaka papa diangenda te asala bino nini to asala biso nini mpona nini tolingi nzambe te pafuma longo alobi nzambe tolingi tata nzambe katozoleleko mfumu Yesu katuzoleleko ye mwanda vele katuzoleleko akazi ntunani tuzolele diaka beto muna kana ndombe omoni tata mama kinkingi ampadila mpasi volo lombo kana kabantu bobo muna nuwa kwani bavo vilanga e kansi muna ntima miawe katuma oki tata mama bosala attention po ete bano bateke bolobaka kaka na monoko kasi na kati na motema eloko moko ezali te omoni kadi yena yelumbuki mosi tuvingilanga ona lumbuki na boyisi to kadi la beto tozale koyoka yango papa de ba mama ko yibi yango solo wana na solo makambo oyo toyoka linga na bino elongo omoni tokobima apele susu ale papa John wana fan abomoni tatambola kana ete bande ko ngai mama wana libia ya ndoki pardon misangai tatani comme naite oye ba répéter donc ça on promis mama wana na mona na ye ba ye pe susu na même jour wana deuxième jour ba ke na sambeli ba ke na mona ba troisième jour susu ba ye papa et longo était na kutu bazo attaquer biso kaka kutu ba ye biso mobulu le loto limité na paroisse awa pour bazo banga awa mo ba ko désalité bazo banga ko ba ko désalité donc nani aminese sika wana oui sanga penza nani aminese sika wana po ete batu wana molili bakota kozwa bango te n'est-ce pas papa le gouvernement ngenge otozana yango eza ngenge tolo bata lingala facile eza chance na biso lobi nango ti mana yebisi bango bozela omoni papa ntango okende fana na ntinsani ngana papa ntango na yebisi papa lobi osambeli bango deja ekolonga nango papa John esiko nga nabi bato il faut kaka papa yemo papa yebisinga mais nga na yebisi bango non il faut kakende kaka bosela sokaki kuna na ntinsani bango bile bokende kaka bofuka bango na ti okomona kaka akobongisela bino simani bango mpe bakei papa mpe ake na ye na ntinsani kuna kosalisa ti bango mpe bake na mama ye bazalaki nango na moke bafukaki batie ntinsani siko bazozela ka papa papa sisi kolisana ntinsani apenda tali bango bozali apa papa biso nde papa sa atindi biso mpona papa azali wana aye papa apesa bango kaka elembo oyo biso tosalaka polémike awa tovanda na bato wana biso tosali batani nyonso tosalaki na ndenge mwana wana ndenge na bia baomona biso susu te batakaka biso lisusu te peti wana koma okomelaka ngai na whatsapp omoni elembo oyo ya biloko ya papa moto apesaki mama wana bango babotama baleopard nazolisa bandeko nga nayokaki yo oyo nga na vivre ngai nde tata
papa maman lamuka akosote kama te ça papa na sata on comment to kufa na biso mamuke mona nkemboko chance na biso yango tambula na bolingo na libeko na misala yango le 16 août transformance à monaki oui na sali musala na ngai koki relève na ngai ezali assuré kotala makambo esalami ya résolution te ezali je moko ezali wana papa Fumalonga alobaki c'est soit si toi c'est soit vraiment c'est soit c'est-à-dire on va nous tamiser ezali tami soki résolution ezali te tokoyeba na ndenge moni te papa qui prédit à beti kaka bomba ezali sous tami bato babimi na oyo bazana bese na ba pasteur ba ministre chapitre makame bele mais bazokosana bato 1921 basalaki erreur wana ntango balobia papa Fumalongo nde moto akozala mokonzi baoyo bazosala tata Simon Kimbangu balobia tangi ndazalaki mwana moke ye azalaka mingi na mama bokende pese mosala wana nini bango na molimo na bango ya bonzambe bakokosenture te ke papa diangenda kuntima nde tata Simon Kimbangu lisumu na bango punition na bango ezalaki nini esika wana eza te koko bayebite te falaki bayeba oyo wuti na papa Simon Kimbangu yango wana ezali nzambe mpe papa alobaki deja ye akobotama na misala jesuite papa Fumalongo alobi bakotaki lefelo bazalaki na punition omoni toyokaka ngo biso nyonso toyebi yango sikoyo makambo wana esalami susu na ntango na biso soki nazolobaka naza mota esengeli nanga kobenda matoi biso tozomemaka bino bapesi biso grâce wana lamuka nzambe yeyo mama nzambe yeyo ludikikilu malamu nde nakufa likambo na lobi mais ezali verité yeyo tata Simon Kimbangu ezalaka ye te ntango mosusu bato bakotala baloba o azokumisa papa non mais tala ye bien c'est papa ndenge nalisa soko papa ndenge nalisa nayebi te elengo papa Jean-Claude te papa Mayunga ozomona ye ndenge ozomona sikoyo biso tobandi liboma non tozoloba réalité ya likambo soki tolobi tokokumisaka papa ndenge na te papa Ngopembe aza koloba ngo te nani abetaki ye makambo nani alobaki tokanoma na likambo tozala motema moko papa Armand papa Charles maman Émilie maman Christine maman Marie Mwelu maman Kwakiadi papa Simon papa Simon King maman Solange papa Alphonse baza mutu moko tata Simon Kimbangu bazali mutu moko tata Simon Kimbangu omoni papa Alphonse azali papa Martorel omoni papa Paul azali papa Martorel nyonso papa Paul papa Makandi azali ba expérience ya papa Paul même nga moko pe na expérience ya papa Paul oyo tofandi na papa Paul na Nyangara kuna to na ndako kuna kasi ntango azalaki na jeune homme na ye azalaki ntango papa Paul azalaki na Pointe Noire plutôt na oui na Pointe Noire kuna na mboka bavili bazokobenga ye Kimbangu mokie papa Paul asekishi papa Paul abikisi maladi papa Paul asala nyonso na bomwana na ye résolution ye ale tolongola bango foi ezalaka balongola biso foi po bana koliaka biso lokola basoso omona to akufi to obeli maladi mais nzoka soki bango bazali eloko moko totie bango esika na bato baza na nkambo na biso tolobi te bazali eloko moko corona maladi susu nini wana kodonga biso moto tambole na nzambe omoni taka eza lokola échec eza soni toza na nzambe te maladi nini ekoleka nzambe mpo nzambe moto asalaka asala mokilo 4 coins du monde entier epesamilinga Kimbangu mwana bakongo baoseka biso ngai mpe nazoloba papa marto nzambe bomoni te bamona biso lokola toza baetortu mpo na nini biso likambo basengi biso tolingi kosalela yango te tolingi tomarche kaka na papa eza malamu te papa po tosukisa mateya biso yo tokoyeba soki ozwaka papa lokola camarade parce bato mingi bazali totanga na bango nga mpenza totanga na bango papa marto eleki na biso papa Armand kutu nga mutu nazala kosala papa Charles papa Alphonse papa Christophe c'est un petit papa Michel kutu koloba te yo moto kozwaka bango lokola camarade na yo lokola ndeko to mokonzi mais nga papa John nzambe na ngai ludikilu papa nazosala mosala tozalaki na papa Jackie tozalaki nga mosala na Londres kuna
ya kotambusa bakara minene wana nga sikoyo papa zeka totambusa nga naza na nsima na ntango naotambusa naokanga porte wana lisabeleki mwana oyo ekatani oyo ekatani motema papa natali yango esili sikoyo mama azota abengi papa papa alobi izo nayebi ndenge azalaka fiere na ye wana bon on va passer à lumière ndeko yango oyo ezali mobimba nakele mosala babokofuta babia eza elele na yo eza sikoyo parti wana ekei ekozonga ndenge nini me yango oyo lisape na ngai bon nani nakobeta miracle wana te po ezema ebele po ngai nazalaki na hôpital makambo ebele oyo ezali eza yango te moto ekomisa monene na bango miracle te tondimaka mpe tata simokimamata nzambe etikali fure mpo na biso mama ndo na Béatrice akimbangu fula mwana nayebi te toyoka yango te na sango ekomoni mpe na mikanda kimbangu bazala komona ye te sikoyo okomi komona ye te moto mundi oza wapi donc papa Simon qui va en gagne à casser miracle, papa m'a fait au salaire. Maman Suzanne qui a cassé miracle, maman Solange a au salaire. Comme tu vas faire un mot. Donc moi on a 26, on a 26. Dieu le son pas mon mutati que papa Zali, d'autres papa Marteau, ndenge za na bomo yeki wana. Donc quand on a monté, il y a bomo yeyo. Hein? Mais il faut tomber sa mot respect. Les hommes n'arrivent respecter. Mais on a mis le Portugal. Mon frère s'est mis à comprendre parmi les oui. On a voulu avoir respecté. Mon passé si bas, moi ce soir. Pas si vos pètes, toi qui m'es là. Zembo na kanisa ngo papa Sami Mokoko. Biso tous à la défenseur à papa na biso. Basi banzambe ka kobingisa mana yo. Tous à la pousser la puissance wana. So ba binza mino soni. Ça va na ko sala so ba mo so passe. Nzambe pe no ko so ba ba soni. Ko manque ba no ngai. Linga na mwana wa pesa mbote ya félicitations. C'est que vous avez fait là. Je suis très content. Au Séguina, vous m'avez on a l'heure. Mais yo, je vais en aller. Du coup, là, on est là. Quand nous sommes à Mokili, Soni Mingi, yo, vous avez raté. Comment t'as le likolo? Zinzami, Banzamé, Banelgas. Ah.
bangiste na réseaux sociaux. Internet on va faire un petit peu de n'est-ce pas pour toi comme message à kitoko. Tout le monde, ma tête a eu ce club ça on a dans la réseaux sociaux. Quand il y a la condition mokili ya sika oyo esalamana na mobilité ozokama makambo nini ozokama likambo nini oyo esalami alobi te kosala mokili ya sika oyo esalamaka na mobilité mosala ya pasi bapesi na mwana na motu bafingelmalaka yango kofingelmaka makambo malamu tena makambo ezalaka bien te il faut ozala mayele attention sepela bafinga yo nga ntango bafingaki nga balobi papa John bona ko covid-19 nandili na matikala dezawe ngai ofinganga mingi mpona matagrade eza komatagrade soki bafingi yo bato akala bazalaki bongo bamamikala yango balobi kanga mandukanga naanga omoni kina toza na wonga te Manzeza mazele mutseto yezi pana malise mekamiti kuti pana lutana paka festa na mungipitie bana kwa kala makambo ezalaka na tamu ya Egypte bamango pepele koya kasi oyo yone komela bango eloko na sisi bango nunga kaka tununga nzambe nde alobi nzambe sole kaka eza na ngoni ofungola misu na ntango oyo mpona bapungi te tokolonga kaka etre kibangisi eza gout eza bien eza na kufiere mosi kibangisi sijamina mabungu manza yayo balaloka ya kikwa mesoko Kiapewa kwa bana babantu Pamweni nanga kyomba simunza Yeba fingu kwana kyomba sumulwa Peto twaso Biso tokona maka, biso le dozanya Kimaniste biso 26 ya 26 Kwa biso tofinga mapapa te Tokona maka Toya kotonga lingomba oyo tonga makana note na kati na mokili Po tola kusa lumière na kati na mokili ndenge mutu asengeli atambola lokola nyama te na bolingo na mibeko na misala kolakisa valeur ya mutu oyo nzambe asalaki le 16 août yango esika babakombanza mone tuta epui oyoka mutu na ye ntango alali atie mutu na likolo ya papa solo mona veste alali na mutu. Est-ce que tu comprends le logo solo Salomon Dialongana qui se loquait. Quand on va pas faire un bal de thème Salomon Dialongana a quand même mon tournaye et là il a dit pour papa solo. Et ça la sorte relève mon assuré. C'est quoi mon tour ça soba. Et ça la kabuso baté et ça ne laisse faire. Pas maté papa ko kayina batunaye. Batwana ba bete ki kazona papa fuma longo. Tokota na lingomba yokanisi Lucifer na likolo mosali aza kosala nakanisi biso soyebi yango azalaki moto ya masonge akoselaka bato makambo
ye abotaka makambo nyonso to kaka négatif po ye azala kaka mokonzi kimokonzi na ye ezalaki battu na mensonge yango toza nzambe azakomonaka oyo akokotikala ntango molai boye te sino ta kopekisa wana likolo alapesi ye motuna pesi fo alakango asepeli nsima apesi mosusu moto aye kotuna alobi ngai te kende na mwana kamfuma longo apesaki biso explication ntango atoyi papa kamfuma mbanza kamfuma mbanza azongisi yango lobi ye na mwana na ye baza ndenge nzoka nde eza mwana te ezaka ye moko papa simo kimbango il y a 3 personnes en un papa fuma longo asala exhibition papa fukulutu tata simo kimbango papa fuma mbanza tata simo kimbango ya wana kuti nzembo mwene bakakomenwa yesu mwene bakama muna yandika kakalanga muna yandika kaswamina nzembo akala eloba na yende abomaka na yende pe azayela mwene bakakomenwa yesu mwene bakabondelwa yango mpe papa alobi na mbatankolosi ozomona kaka ye moto azosalaka découverte wana po biso tokoya lobi tolanda yango ndeko na nga okoyeba soki yo ozokolandaka nani mais ozolekisa temps soki yo ozoyeba moto ozolanda te pafuma malongo na matete alobi kimbangiste tambola no motu likolo ozala fiere pamba te osomoni tata na yo tambola no motu likolo ozala fiere pamba te osomiponeli nzela yo okolanda tambola motu likolo elingo loba ozala fiere tête haute kino na yedi nzambe eza na soni te lokola bapotre bayebaki nzambe yakokoma na bango ekomamaka na kati na bible maître mbongo ake kotuna papa mfuma mbanza alobi papa na ntango akala ozalaki na 12 apôtre bongo lelo oza na combien des apôtres papa papa mbanza ayebi deja papa maître mbongo bayebi deja oyo ke nzambe ye wana ale alobi na ntango oyo naza na baapôtre ebele moto nyonso tu oyo akuli akomi kimbangi na solo ye azali apôtre na ngai nga ntango oyo naza na bango bamilie baapôtre na ngai c'est-à-dire biso nde moto kodéfendre na kwa nyonso tozali na ndenge na biso ya kolata na ndenge na biso ya kolobela na ndenge na biso ya kotambolela na ndenge na biso ya koagir okokozala violent te omoni soki bokaki ngai natiaki voi malikolo bandeko na nga ekamosikaka mingi na lobi te tozolobaka na kati ya forum eza façon moko ndenge nazolobela kaka sikoyo ebimi na kati ya nini wana mpona lobi makasi nalobi bapapa bazali na droit ya kozwa bamama nyonso na mokili mobimba meme na kati na lingomba papa ndenge ngai nazali papa John soki naza na mwasi na ngai naza na mwasi te est ce que naza na droit te ya kolinga mama na kati na eglise awa nakokobala te ya solo naluka mama naza na besoin na yo est ce que okolinga ngai te tobala na biso j'ai droit non bino bokei soki olingaka motu te olingi lingomba te boke na négativité mingi babenge ngai omoni yo totiaka na esika otia ngai na esika okwesa papa Sami yo oza nani ozomona te ozokomprendre te ngai malamu nazala nil sans valeur ke papa Sami nde otia ye na valeur bandeko na nga yango esika papa mfuma longo asali biso test monene bandeko na nga ale tosopani kosopana ti pamba te nyonso tatali moto asala yango kanisa bien bokomona nga fu me fu te pamba te soki okomi na niveau wana nde omoni likambo nazolanda malamu nalanda ngo avec foi bama mikala bamonaka sorte nyonso ya makambo me batikali forte ntina mokolo na bango masuka nzembo mpe elobi ntango mokinkole mpasi buzama na okela kwa nzambe awo balombele lusadisu nzambe awo bazula mapoloto kuyeluselemi bafongesi longa po bato wana basalaka mabe te bazalaka na masumo te okanisi papa zabaka soki bamini obetele masolo bana nkole oyo mosusu basalaki okomona na bango mpe me papa alobi ntango bamonaki ke pasi eleki basekaki na nzambe na bango e papa simoki mbongo afungoli bango baporte ya lola nde lelo bafandaka na Jérusalem céleste bandeko na ngai yo na ngai yango oyo nde tokoluka te luka vi na yo okufa lobi izotaka makambo oyo kango nzela nyonso tata simoki mbongo loba amen nzambe na ngai mpo mona nkembo lutiki kilo nazobisa bino nayebi ke
Pas pour interpréter mon somabe. Mais oh yo naza ko lobaka ezali kombo ya moto mokilité. Ezali tata nzambe, molimo mo centre. Mutu moko te azalaka na kati na mokili. Iye moko le but descendons et créons l'homme à notre image et à notre descendance. Atana yango to kanisa ye. Iye mutu asala nyonso. Azata na mwa tango ko respirer. To pesa ta mwa isika moko point. Po eta pesa biso esengo. Po eta moni sa biso nkembo. Bato basala ka doute pona sukisa ngai. Tata moko bandeko na ye bakendaka maman na tata na ye bakendaka na bankole. Alors papa pesa ka bénédiction na bandeko mosusu oyo bandeko zolinga bango ya solo soko lingi bango ya solo bana na yo komona ba intellectuel bato minene penza parmi bato ndenge wana moko azalaki mutu munene bato manyanga kama teta mo tata simo mama zo salaka bato bautaka bamboka ndenge na ndenge bakendaka na nkamba et puis bazo ndima biso foto kama likolo na ye jeune à 33 ans 40 et 34 ans mais bato 37 000 familles balandi bandimi ke ye azala leko ya nzambe azali nzambe. Alors jeune wana akomaki mokolo akomi na mbongo ebele akomaki kofanda na Brazzaville kuna na bakongo kuna ntango azofanda kuna aza na mbongo soki bazotala télévision likambo papa Diengende eleki ye afashe omo ozotia balelo kola kutona pourquoi azofashe alobi bamama na bango bakufa na bakole kuna bafuta bango te bakufela kuna ale papa Diengende akoma mutu munene mutu mobutu batubaka bango te likanisa wana négatif atia na mutu selo ndenge azalaki komonela papa Diengende. Alors soki batie likambo papa Diengende ye alongolaka ngo donc alingaka papa Diengende te nzoto mpe ndenge tokanisaka toumela na mokili ye mpe nzoto eyekobela ale akufi. Ntango akufi premier jour ne bazosala liboso na Afrique avant confinement. Deuxième jour ale mbala moko bakie na ye kokunda ye basi nzoto na ye balobi lokola aza mokolo chef ya famille fo tokende kune na mboka bazokende ntina nzela ya boko so okende baboko kuna ndenge solo explication ezalaka Congo na biso na Congo ya Brazzaville donc bakokatisa na bango kote na biso bakende na manyanga. Alors ntango bakatisi na ngambo na biso papa Fumalongo awutaki voyage ya évangélisation. Ntango awuti na évangélisation azosongaka batele wana papa Fumalongo tela papa Fumalongo tela papa Fumalongo mutuka wana monene etelemi bandimi bakiti papa bafukami bouti wa papa mwana mutu wa pambo oyo mwana ya mama c'est vrai akufi ndenge nini ayibi mwana wana papa kusani alobi kitsa cercueil noko azalaki na kati wana abude okitsa ngo ndenge nini okola bango azaki mbangisi tete okitsa ngo ndenge nini tout ça tozokenda ka retard tout ça papa alobi liloba nzoto baningonga na kati mutu wana alamuki ntango papa asambeli esili ntango asambeli noko wana azalaki nzoka ndenge azalaki parmi bato baliaki. Alors ntango atozonga nsima akwei na libanga moko ale colonne vertébrale na ye ebukani sikoyo bazwi ye bakende sika papa atali akoti na kala akei sikoyo na masolo na bango moko po moto azobeta na biso masolo eza moto ya famille pamba te tata wana azalaki inclus parmi bato baliaki basalaki tata wana kufa donc okondima te ke papa Fumalongo alamusa moto wana lisusu pamba te kozala na bango solo ya wana ntina omonaka soki moto atali papa na elongi bwali Diengende ye lisusu bakokoka komona elongi oyo te po abetaka bango bakoka komona elongi oyo te pamba te abimelaka bango na butu alongolaka bato esika oyo bango balingi balia motu na bango toyebi explication wana sikoyo okanisi bato wana ndenge baza ebele baolinga mwana papa Diengende baye mpe lisusu ako baetufe yo na ngai mais botala reconnaissance yango na bi oyo tolobi ke teme na biso ezali reconnaissance papa Fumalongo ntango akanisi famille wana nayebi bango bakufaka na ntango ya banankole fo nazongisa mwana na bomoi azongisi ye na bomoi et Dieu fit émis de compassion alamusi ye papa wana azongi otala moto andenge wana totala likambo wana batata bamama esengeli na biso kozala mayele likambo tozokolandaka papa Mfumambanza likambo tokende yango ntango akomi na 16 août po ete akende
nakali ce moment ni papa fuma long mbanza depuis 90 to 47 ans mususu yeba ko landa na ba 4 mois na ba une année mais tout ça mon nga zo kenga 90 ti na ba 2001 c'est-à-dire ça ko lingaka ba relève na ye koma tellement assuré tango mona yake relève comme assuré ndesi ba mona yake ta kenge nzoto na ye ba ni ko tiamo na ndako tango ba tiamo na ndako la sone koma kilongo alors ba walongo batikali na kati na mona bana ba menzo oyo ba longo bena to yi ba mo ba koreki qui faut là pardon qui faut là kala ezali série nango série tata sembo ki mbango alingi de lobama bomona na mikolego ya tokolobela susu makambo te mama te fote le beta kona bakimbangisi tokolobelaka bango te ke yo tala papa aza nzambe kimbangisi on les échecs kimbangisi azali censé koyiba makambo wana libela sans réflexion pamba te tozolanda nzambe donc ti na descendance il faut toyeba ke bapapa bazali te ekolanda kaka ndenge wana libela na libela kofashaka na yo te pamba te okoza échec kofashaka te kolanda lucifer te akorendre induire yo na erreur Pardon, bokanisa la biso. Tolinga bino mingi penza, mingi na kata na mutembe. Sisi na biso bino za l'éternel. Neko libere papa fano. Pardon, pardon.
ayez pitié de nous. Papa, nous tolobika kaya ke tamu suka interpréter mande parce que comme le papa marteau le commande nga ni ka to mo to sabongo Merci beaucoup. Merci votre tata maman. Namboka moko ba puku ba koti na kata mboka. Ba puku ba koti na kata banda ko kolia biloko mboka mo mbebe. Sika ba bombe eloko mona puku ba koti na bilamba ba koti na biloko kolia na mboka to kolia ka aba puku ba puku. Mboche banyao uzo na mboka wana eko ka kolia ba puku wana te. Bapoko batie mongulu sikoyo sage moko azali na mboka lobi na mbongo nga naza kofanda na kuna eza na tata moko biso mpe ekwelaka biso makambo ya boye bana bakendaka na mboka boye bazwaka nyau moko nyau wana soki akoti kaka na kati na mboka na biso oyo bapoko antuka bakosila na bango ale batindi mpe lokola yo moto oyebi zwa garçon mosusu bokende na mboka wana koluka nyau bakende na mboka wana babi nyabana eza makambo akanisama na mboka na biso alors tokotinda mpe bino kuna ntango bakomi kuna na mboka yango okozwana alobi nini atala biso nyau azalaka na ye togardaka ye mpenza soki batuni ye eloko nini esengeli tosala mpo tozwa nyau wana mpo etakeli kolongola biso na pasi tozala na mboka toza na kimia te biloko nyonso eza kobebaka mpo na bampuku bazotokola n'importe quoi nyonso tu en tout cas ali bon utiliser na nyao bokende ce qui sale musala na ngo bongo to yebisa bino eloko nini oyo bino bokosala pona ndenge to pesi bino nyao bango bazwi nyao ba pesi nyao avec assurance mutawala na bango te ale bokende nyao wana komi na mboka tango kaka koti bakongo na bapoko bazwi bimaka azaki na eloko moko ezaki vibration ya molimo donc yesika azali faut que bato mabeba wana kobimaka kaka balobaka bilobela basalaka nyonso to ndenge mpuku wana azalaki nyau wana azalaki sika ye azali mpuku ya mabe il faut kaka bima alors na kati ya nyau akomi okota na bandako akomi bato nyonso batiki baporte na bango ouverte tout ça nyau akoti premier jour deuxième jour mboka mombe ekomi kolala na kimia biloko nyonso tu ekomi na kimia esika sikoyo bampuku bakendaki bango nyonso nzoka nde bazalaka na amfite yaka na bango esika bakutanaka ntango bakei na kati ya place wana bavandi balobi bandeko na ngai biso nyonso tu bampuku ya mboka mombe totondi awa ebele totala esika tozali toza na kaka esiko tokontinue kozala oyi te tokokufa kasi likanisi nini oyo biso tokokozala nango po ete tosala na nyau wana soki tokangi ye tobomi te tosali likambo na nyau wana po ete tozonga na mboka po tokende koluka vi kuna mokolo moko ya puku atomboli lisapi alobi anga naza na ide bango nyonso babeti maboko omoni te lokaka basage ya boye ye mokolo wana alobi sikoyo ntango na biso ya koluka ngonga tosali chaine moko ya ngonga tolatisa yango na kingo ya nyau pardon bango nyonso babeti maboko omoni sagesse
Donc sikoyo to kamata ngonga wana to koletsa wana mukingo ya nyawo. On se va comme assurer ba petit maboko. Moi silence moke. Beaucoup moko ya moke. Avec tombé le sapi. Ba mikolo ba lobi a ba mobi susu. Yo mwana ba mikolo si ba lobi to solution. Mais le mission wolo. Ba mikolo musu ba za malamu ba lobi bo. So ki leki pa za le kamolo ba to tika kaka. Pa matemboka oyo ezali ba leki to ba jeune. Elle mboka okofu. Mboka pe ezali ba mikolo. Elle mboka ya okofu. Mukolo ifazala. Leki pozala. Mukolo apesa karele na leki. Leki abonsala. Yo mukolo zana ma likaniso yebisi na leki. Leki ake kosala. Pamba tenzoto ya mukolo ta musiko kuwende kusala likamwana te. Donc mukolo ifazala. Leki pe fazala. Donc eloko nous esenga solidarité. To amour kati na biso. Alors mwana wana ya mpuku alobi. Soki natali biso nyonso tozali awa tozali bampuku. Natali penza na bayina bino mikolo na biso bampuku ya mike. Namoni kati na biso nyonso tozali awa nani akokamata ngonga atelema penza liboso ya nyao akamata aletsa ye ngonga wana. Bango nyonso tout silence mort oyo ya salle de mort penza wana kimia. Bakolo ya malamu bakiti maboko lobi mwana moke abetaka ngonga bakolo mpe babinaka. Oui, aza na raison. Nani akolatisa nyau ngonga? Ezali période tozali nango. Période tozali batata bamama kolala te fungolaka miso talaka. Nani akolatisa ngonga? Ote kimia ekota na ngonga, kimia ekota na kati na mokili oyo likambo tozoluka ande yango wana. Moto akolatisa ngonga yo na ngai tokoki koyeba soki tokuse makanisi spirituel tosukisi bongo na kombo tata mwana mpe mon centre. Amen. Fete matebona. Prions. Notre Père qui est aux cieux, que la sainteté de ton nom soit reconnue, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain. Pardonne nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous offensent. Mais ne nous sois pas à la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est toi qui appartiens à tous les siècles. Les règnes, la puissance et la gloire pour toujours. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Le Seigneur te bénisse. Fumo Yesu,
Merci, Tosuki Nabiso Bongo, na comme na tata, on appelle mon centre. Ne Tosengi, na Roya Zali, na partie sociale, collègue, pour la continuer. Nakonga tata ya mwana pe tata mo libre centre. Tokomi na deuxième partie ya kitu na biso. Partie oyo topesaka communiquer pe topesaka balongo ya kotala biso pe biso moko tolipesaka moto. Kimbangiste oye! Lelo ezali okoki prédication de grand pasteur Jolo. Kimbangiste oye! Kimbangiste, oye! Kimbangiste, oye! Kimbangiste,